Brune tosala na mosala otransmettre nini yo mosala na mosala voano ekauki. Me namoni moski okoma oluka ozwa chance epa na nga, me naopeswa yango, naopeswa yango eta moski osili yo nde omoni kuna oza bisara sara azali yo nde osila kala, osila ntongo nde oza na osila ntongo. Sikobi te, naluka bato baza na mipepe na YouTube, mopepa santa botali obeti obeti obi te. Nakota nao na DKM, namona fi moko do mabos la poule. Keba, keba, nayebi nakokebisa o na biso, keba mbala suka na nkombo na nga te. So osalaka mosala na yo bien, ndenge omikumisaka wana wana na part na yo, hein? Moto ayebi mosala nde nde asalaka, atindaka, azelaka nde bato basambela ye, bato balobela ye. Oh, yo wanga na steshi yo. So olobi ke nga peut-être naza mwasi ya steshi, Nzambe, oloba mpe ke naa mwasi ya Richo, naa mpe mwasi ya Bobet Ngindu, naa mpe mwasi ya Dinador la Brine, mwasi elongo bato bayebaka te. Nga naa moto ya FCPC elenge moninga, role nyonso opesa nga na koincarne yango. Oh. Tala biso tozala nga na yo na steshi, tovanda wapi? Tovanda na nini, na Cohydro, na première. Tovandi yo na steshi, boke na oke te, naki osuba, okoti, oki osuba, steshi aya alandi yo, nakuti yo, steshi azo embrasse, tala nga mpe nakolalo, nga nakolalo naki na fimbu. Omoi fimbu oyo osimbaki ekonda wana, talima yo oza na mwasi oyo biso nyonso tu tokodobe yo. Ngai nayeli yo baro, osentir okotisa yango mpenza bien so yango. Keba, keba nde eza bo, keba, keba. Me namoni ka na osombelo mpenza ko bord ya plastique. Bonjour, bonjour, bonsoir na bafan nyonso ya DKM Flash TV. Oka artiste na bino bolingaka mingi, Doma Boss la Pulga mokuse de luxe. Bayeba nga. Tobanda nano boss na biso moko David Kanyama. Soda makasi. Oyo aliaka moto nyonso aza pembeni na individu nyonso oyo aya na buzoba, oyo aya na boye, ye nde mokonzi David Kanyama. Bonjour nao depuis États-Unis. So natali na nsima caméra na nga, namona cameraman na nga DM, mobali ya mbishi ya mwindo, mwindo mpe ya pamba pamba te, balobi bamwindo ya pamba pamba te, moindo oyo ya ngala oyo baya basi mosusu baluka bazala nango, me baza nango te, me mwa mobali aza nango. Bomesana ebongo mobali ya mbishi. Bafani nyonso adore Mabos la Pulga mokuse Elix do mabi aye na kanda, aye na kanda vraiment. Lelo doma ye mpena nde mpo azongisa réponse, réponse na nga nazongisa yango epai ya moski. Moski mille esprit. Moski doma ngo nani oyo oleka mpo oloba babuzoba na yo oyo osali baémission oyo ezi bayambi yo na émission mpo banda ofinganga yo, ofinganga nao na nini? Yo ofinganga nini? Obanda internet kala kala vraiment. Ngai na ye na nsima nakuti yo oza na nini? Oki olobaki ngai namelaka masanga, natiaka kwiti avant nasala émission. Yaya walokute, ngai na mwana mongala plus ya mongo, mwana mongo vraiment. Ngai nde naza nakotamba mwasi na osala émission na ngai, nakotaka ke na ye osala nde émission, nakotaka te ke natia bakwiti ndenge okosa bafan ke donc avant asala émission femme ya bakwiti, amela cigarette, amela masanga. Nga so namela bière, yo melaka lotoko agene kutu bien, yo melaka lotoko na ndako na yo na place otia bawiski, otia bavin, otiaka balotoko. Olingo obebisa réputation na nga nde ya yo deja ebeba deja. Bino mpo bobima lelo, bayeba bakombo wana oyo bosali wana. Olobaka na Sara ke Sara aleka aleka baémission na ye nyonso na ndosa fo alakisa motakala na ye. Bongo yo, bongo yo, yo kuna oza nako motakala na yo de esambwa, motakala na yo esambwa. Olobaka na Sara boya yo yayo, motu nyonso to ayebi yango. Ngai na ye na internet, nakoti na internet na monde sans tabou nde nakotaki wana, nakota te ke nalakisa motakala na nga mpo motakala na nga ematisa nga Doma. Non, nakota nasala émission na nga kaka nde naza boye. Na matisela yango nano te ke nazwa napanzela yango makolo, bazwa bapublie nga mutakala. Nasala yango te, nasala émission te ke navandi, nalati kaleso ya pamba, naleki na passe émission, non. Mais ah, na comprendre yo nde oza fan na nga numéro 1, mpo nga natiako ka te mpe nayebi yo te. Yo nde oza moto ya liboso, fan na nga numéro 1 eza nde Moski la Cerci mille esprit oyo mibengaka. Ocomprendre? So ozali na mille esprit nde mikumisaka wana, olinga opusa moto akipako te. Nga akipako na neti te. Nga asalaka émission na nga do mabosi la pulga mokuse de luxe. Nasalaka émission na nga deke naosala émission na nga, nasilisi, natangaka komba motu te mpo natiaka motu ka te. Naboya kopesa bino bachance, mais namoni moski okoma oluka ozwa chance epa na nga, mais naopeswa yango, naopeswa yango. Eta moski osili yo nde omoni ko nde oza bisara sara azali yo nde osila kala, osila ntongo, nde oza na osila ntongo. Siko obi te naluka bato baza na mipepe na YouTube, mopepa santa botali, obeti, obeti, obi te nakota nao na DKM, namona fi moko do mabosi la pulga mokuse de luxe, nazwa nao nanyata ye. Tellement osila ntango otanga nkombo na nga, apres nao mpo ozonga na internet na moi. Sikoyo okoma oluka ozonga na nkombo na nga. Keba, keba, nayebi mpenza kokebisa o na biso. Keba mbala suka na nkombo na nga te. So osalaka mosala na yo bien, ndenge omikumisaka wana wana na part na yo, hein? Moto ayebi mosala nde nde asalaka, atindaka, azelaka nde bato basambela ye, bato balobela ye. Bato bakoma na bana na bango ti oyo yo omoni ke nga na oloba te, natina mwana nga alobelanga nga. Sikoyo nazala mwana te, nazala nga moko. Première fois bafani na ngai boyoka Doma Boso aorépondre motu bien. Doma Boso aye na kanda na émission e otuna komba boss, nazala boss non, eza komba na biso ya famille. Na ndako na nga nakobimisela yo carte électeur na nga, nalakisi yo, omona nkombo wana, toza famille boss, ocomprendre? Esalako vertige. Tala, keba, owanga mbai no pwani, owanga mbai no pwani. Baémission bosala, en tout cas Nzambe na ngai, Nzambe na ngai. Christian osala na motu moko émission, abetelo makambo lokuta, bovanda, aomiluka misala te, masila kala bunga ayokana te. Abi te, lelo naluka nasala émission, naleka natanga komba Sara Bilangi ya Doma Bos r mosusu, naoluka nazonga mpo bafani babosana ye ngai. E babi soki okoli ke kolala, omoni namoni sikoyo nde ozwi succès encore, ozwaki, otie miniature, otie kombo, otie photo ya Doma Bosi, otie ya Sara Bilangi, epesi yo mwa gaz, epesi yo sikoyo mwa gaz. Yango namoni sikoyo ozongeli internet. Yeba ke Doma Bosi na internet oyo alakisa motakala na ye te, alakisa motakala te. Moto amona lisoko na nga polele te, amona libolo na nga te, acomprendre? Amona yango te, me naza na nkombo na nga na kati. Nabandi yango mpe kala te, kala te, nabandi yango kala te, acomprendre? Mais Doma Bosi nkombo ezali yango. Oluki, otali, otali mipepe, oluki moto, omoni te, obi te nazwa na nayamba na Doma Bosi. Ale ntango na otanga nkombo na ye, bafani ne baluka batala, ntango bamona miniature, en plus otiaka miniature ya bafoto na biso. Mpo ani faki oyebisa cameraman na bino atia miniature, soki monteur na monteur na biso, monteur na bino, ntango bandaki komonte, atia miniature ya ta ya yo moko, totala so olinga otalama. Faki totala so olinga otalama te. Ozwi, botie miniature photo na ngai na Sahara Bilengi. Ale epesi yo mwa gaz. Namoni sikoyo internet ekomi oluka sikoyo. Ah, obanda ozwa lisusu baappel yango. Sikoyo namoni mwa baappel. Ah, code ozali na bacode ezala esu te. Wester ebosanaki yo, yango olingi ozonga mpo na Doma. Oh, yo wanga na Steshi, yo tala biso tozala nga na yo na Steshi, tovanda wapi? Tovanda na nini, na Cohydro, na première. Tovandi yo na Steshi, okende, okete naki osuba, okoti, oki osuba, Steshi aya alandi yo, nakuti yo, Steshi azo embrasse. Tala na kanda no ndenge ozowangana bamakambo mosusu, owangana mobali na okeba. Steshi akanga yo telefone ti mpo mobali moko apoto abengaki, ayoki kanda, akangi yo telefone, akanga yo mapapa ti. Nga Doma kaka oyo ozoloba ya oyo Doma oyo kaka oyo lelo okomi oleki ofingi Doma, asombela yo lipapa te. Nga asombelaki yo lipapa te mpo olata. Nasombeli yo lipapa olata mpo moyo ozonga makongulu eza te. Stage azwi transport ake obidoma na kokolala boye te. Tolanda stage toki obondela ye. Otikisanga ku ndako na nga na ndako na nga mo nalali te. Naki olala epa na mpo okufa na estomac. Mpo moninga mwasi aboyi yo na kindumba na yo, akangi yo na bapele ya mibala poto. Owanga na ye. Mobali no numero 1. Yo wanga na steshi yo. Ah mais so owanga na ye seke ata ye moso alanda émission yango amoni nde owangani osepela nango te. Oh mon amour, my baby. Lelo bosani ye. Ayaya, tala so ofinga bato no keba pona bilongi. Nga na mongo 100%. Na banga te. Namona eloko ebougeaka nga te. Oh, yo ningo loba nga oleki nga na eloko te, ndako na nga eleki ya yo. Ndako na nga eleki ya yo. Wana eloko te, banda okota internet wana eloko te. Nga kanisa nde ke ozala nde mosusu baninga mosusu bazala mwa maison d'habillement mwa nini, biso kutu toye kuna nsima toye toleki yo. Omoni nde osili. Omoni nde osili. Osila bien. Na ozela réponse no mpo na oyelo lisusu. So olobi na nga a oyeba nga naza ka boye. So nayoki na oya. Moski luka bato na yo. Luka bato na yo. So olobaki nga nayebi oloba makasi. Nayebi oloba. Oh, nga na Sara bilengi te oyo bolobaka na ye so bolobi ne a répondre te. Nga aza question réponse, question réponse. Epa na nga. Mpo na moni na nasala ba biloko ba salite oyo na nasala yango te. Wa mutu ya liboso salisa nga salite oyo. Keba. Keba. Keba na kebisi yo lisusu keba. Pona bilongi na yo. Ozoluka wana pona. Pona ba fille oyo oyo batikela ko soki moski nde babanga ko soki ofingi bango bakokoleka te bafinga nga na doma bosila pulga mokuse de luxe nabangaka te nga so oye na mosapi na ozongisela likofi nde nazalaka nakozela te nga mpe nalakisa mosapi mpo ya nini ngo olakisi nga mosapi nga na onyato likofi elongi nga moski namona lokola na gaz na oyo eh? Okombo wana ebungai na internet soki koluka ezonga epa na ngai mais napesi yo chance. Napesi yo chance tellement osilaki mbongo ofuta ndako eza te, mbongo ya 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 ya, ya olata eza te, mbongo osala eloko boye eza te, soki obi te naozwa lisusu nakota monogramme te, nakota rawa banque te, hein? Nakota western te, fo naluka sikoyo fo naya nakomba doma te madoma eh, mikolo moto eza nde wana eh, my foudre oluki siko ozwi mwa gaz mais napesi yo nga azala na nga bien nga siko bien na nga ezalaka soki olingi oluka problème na nga ozwa na yo gaz neti nga napesi yo yango ozonga na internet bapapa bafani nyonso oyo adoma bosi oyo bozalaki ya moski bokoma ya nga natindi bino bo raisonner ata na 50 ya pamba esale bien esale bien mais kowanga na steshi te kowanga na ke ta mobali na yo owanga ne poani omoni teke ondimaki ye mbala moko te ntango batuni ondimaki ye mbala moko omwaka mokiere so obiki oboya ye bosala nini aya oboya oswende mosusu ye mpe moto afutela yango ndako ti wana soki oyebi te ye moto afutela yango ndako neti nga natambola na bino nyonso nayebi tala bafani nyonso aza na eloko ya kokosa bino te mille esprit wana benga ya lokuta mille esprit jamais moninga mwasi akodobe ye so aza mille esprit ya lokuta a mille esprit te aza esprit dimi apena dimi mille esprit te nga so nde ndo mabosi naza boye jamais moninga mwasi okomata likolo esimba te nzoto na nga fo mobali ndabamba mwana mwasi te owanga mobali no pwani kowanga ne te mais yeba question omoni emoni émission nde naosabona yango na kanda naye vraiment na kanda ya makasi ba oyo basalisa bino ba jeu wana wana bango tala keba na yo nayebisi yo omoni yo yo nde oza na yo oza oza na mwasi ya basi nga mpe nakolalo nga nakolalo yo yaki na fimbu omoni fimbu oyo osimbaki ekonda wana talima yo oza na mwasi oyo biso nyonso te tokodobe yo nga nayeli yo baro osentir okotisa yango mpenza bien hein stage esala yango bien te nga sikoyo na osala yango bien tala fimbu no wana eswa nga te me ta baro nakotiso mpenza nakotiso yango keba keba nde eza bo keba keba me namoni ka na osombelo mpenza ko bord ya plastique. Mpo yango mpenza nde mpenza teme eza na deboule pembeni na tige mpo nakotisa yango bien. Keba keba koluka succès na komba Doma Boss te. Succès na yo wana, luka yango na bato mosusu. Mpo na nga ntanga na komba bato te, nakoma ntanga kombo te, natanga kombo ya boye, napesa kombo ya boye te. So natangi kombo Sara Bilengi, mpo otanga ekombo na nga Sara Bilengi, napesaka bato chance te ya ofula bango. Mpo lelo so amoi Doma Boss aleki te, mana na basuccès na nga, tellement na basuccès na nga, so natangi nkombo na yo, après nango ofulama. Nafula mutu te, nabi nafula mutu te, me nayokeli mawa, nafuli yo mpo oyaki na nkombo na nga. Nga kipako te, nakipako te. O oh. Naoseko e, naoseko makasi. Yaya, zwa ndako ya deux chambres, salon, cuisine, salle de bain, hein? Zwa yango nanu. Yo moto oza moto ya mbongo, mille esprit, yo moto oleki bafie ebele na internet, zwa yango ti ozwa yango te. Mpo wani ozwa yango te? Mpo wani zwa na ndako ya bongo na tondima o ke yo nde moto oleki. Tala caméra, micro ekosa o te, ekosa bafani nyonso. Doma Boss, pardon, bolimbisa nga. Heure mosusu bomona nga ke naza monte, bolimbisa nga vraiment. Oui, naza monte. La fille aleki na émission na ye, bayambi ye. Christian abengi yo, aza mposa yamba. Non, kende sala émission ke otanga komba baninga. Oh, yo oloba Sara Bilengi asila. Sara Bilengi asila te. Sara Bilengi kuta abimisi nzembo na ye, eh? Oyo so okele yo na baboite ezobeta, eh? Sara Bilengi apesa bilengi ebeta. Yo siko neti yo nini, yo ngo wanga na Sara, yo ba na émission nga ya Christian, yo ndima Sara ti obengaki wana pire master na nga. Me mikolo aza soki na soki na kolisi, soki nini yango, aza kuna. Napesi yo bambote kote ozali ya mosala malamu. Okumisa ye Sara ti lelo boyi su Sara. Ah, se yo na okokipe oyo lisusu te. Ya mosu koloba oyo eza ya suka. So oleki olobi na okipe te, mpo yo na comprendre oko oza fan na ngai ya liboso, numéro 1 eza yo. Bon, foti te. Bon, fan soki omwa teka moto afingaka ye nde balingaka mingi. Na comprendre ka oza fan na ngai, mais kolemba te. Faut partage ya baémission na ngai, partageaka yango. Ntango obanda opartage yango, nga mpe na banda oraisonne. Mwa fin du mois nakozala mpe nabwakeli mwa eloko ya mosu, ofuta ata mwa mai na courant. C'est bon, partagele nga baémission mpo oza na posa ke oyebana na Doma Boss. Mais nabayika nde ke nga nde na yo esimba te. Oyo ozoluka epa na ngai esimba te. Ngai alingaka na ngai mibali, nalingaka basi te. O oza mposa tolingana na boyi na ngai, okomoleka ofinga ngai ata yo moko. Vraiment, o obengi ngai na telefone: "Alo Doma, naa na posa na yo Doma." A nakoka te na biso e bavia na ngai asalaka na ngai yango te. Nde esali yo mpasi mpo leka ofinga nga. So ofingi nga liso, oleki ofinga nga mpe na obanda ofingo se ngai na tokende yango kaka bongo. Nga ndenge tokende yango kaka bongo. So ofingi nga mpe na ye nafingi yo, ofingi nga mpe na ye nafingi yo. Me kowangana nde steshi te. A mobali na yo, a vraiment mobali na yo, kowangana ke te. Merci na bafani nyonso ya Doma Bosi. Doma aza vraiment na bakanda. Merci na DM, ndenge ofilme ngo, obisanga image kitoko boye. Merci beaucoup, bafani nyonso ya Doma Bosi. Boyebaka Doma Bosi oyo mwana mwasi ana alobaki ana Doma Bosi abongo te. Doma Bosi tiaka nekuti te. Namelaka bière na ngai, amelaka lotoko. Ngai amelaka bière, namelaka bière, namelaka cigarette te, namelaka diamba te, namelaka eloko mosusu te, me namelaka bière, whisky na nga mokie na okomela na nga. Ye amelaka gene, amelaka lotoko, amelaka lingwila, yoka biloko ye amelaka. Amelaka babiloko ya makasi nde baza bomoni. Omoni nde amibenga mille esprit, eza biloko ebele. So ameli, ekoti esiko baesprit, aleki, akomoloba n'importe quoi, hein? Moto oyo nde amikumisaka na soki moto moko boye alobeli yango mabe te, yo oluka ndenge obanda ofinga ye, okosala yango te. Siko tellement ye aza na ye mille esprit da, amelaki bagene nde bocomprendre eza gene lotoko bombe, amelaki yango ebele. Yango ayaki mwana nzete wana ekonda wana. Est-ce fimbo yango nde yango wana oyo oyaki nango? Oye mpo obeti fimbo wana, obetanga, otala nga soni. Tala nga bien, fimbo wana ebetanga, fimbu na yo ebetanga. Ah, fimbu wana eya te mpo nabuka ngo. Fimbu no, nabuka ngo, nabuka ngo. Keba, zwa bafimbu no, memela baoyo batalako na miso. Nga Doma Bosi nango tala te. Moninga mwasi natale na miso esimba te. Keba, bafani na nga, bosabone na DKM Flash TV. En tout cas, bozala déçus te, bozala déçus te. Mais nayebisi bino, nalaki bino lisusu, soki la fille aleki afingi nga, na koya lisusu na kofinga ye. Merci beaucoup, bye.